S'abonner na Radi TV. Radi TV. Théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV. Ma amoza. Bonjour, bonsoir na balandi ya Ladi TV eh, bomona Francis Kabalenda eh, na ndenge ya Ladi TV donc eh, awa pe makambo kaka donc eh, nazo ko apoyar ka mon vieux donc ka nde ezalaka eh, lelo vraiment naza na invité oyo aza spécial oyo apesa makambo na ndenge ya internet na biso eh, mosaka tozoyamba sikoyo mosaka tosolola na ye mpo makambo eza ebele toyolola ba de match tolobela makambo ebele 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 vraiment toza na ye awa toyamba ye aki je dis bonjour. Bonjour. Bonne santé. Oh, santé pepele, santé pepele, santé pepele, santé pepele. Naza bien, nayebi ke yo mpe oza bien. Mais namona oyaka monene, okomona nda papa chéri, santé monene boye. Soki nakomokonda nanga bokomoluka mwasi moko nabimaka nakufa kala ata na 73 oyo nakomi na sida. Biso bafinga so bamakambo to soki na santé nanga ezoya nango bosemeki na bino na ndako azolesa ndenge bien. Mwa leta voltade, yobi moto alata. Mwa miliki ebele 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 na ndako. Eh, eh, avida ata bena boye vraiment batika biso. Obrigado miamar. Donc tika tozala ta boye. Po soki toya bote Kinshasa soko mo eki musante ko mokonda. Ba ko molukilo na mwasi moko biblo biso na Kinshasa soko kufi. Po kufa bien faut batutaki na accident. Na vie na voiture osalaki accident. Tata mwasi moko noko moko aliaki yo. Mais soki bato komi na so boye. Tika na yala na nga boye semaine no tianga l'aise. Po mwasi eza mutu, mwasi eza nzoto te. Vraiment. Eh, atianga l'aise. Atianga l'aise. Merci beaucoup. Sous na cantine alia na le, sous na cantine amela miliki na meli. Eh, donc voilà, paix du cœur car voilà. Ya makasi, adorable ah, yo yebi. OK, merci beaucoup. Voilà, boni basango ya balle de match et puis papa chéri dans ce moment aza wapi. Pe matanga, message ya matanga ya Joski. Ayambaki yango ndeni. Papa chéri aza na Paris. Mikolo moni moni bato na Champs-Élysées na papi ndefla kitoko. Babi liso mokonzi. Moi aza na Roger Meller, moi aza na Cisco Munongo, moi aza na Tati Wabela, moi aza na Mathieu Mbumba l'administrateur. Donc bato sous sentir na biso mikili yango wana quoi. Donc aza bien. Aza esclave du travail. Ye mpona bafanatike na ye abosanaka bakombo tu azalaka nango epuis bakombo to ya makasi bato bapesa ye bafanatike na ye. Alors aza lokola cantine mosala moko ayebi kaka komema mai, donc ayebi kaka miziki kaka koyemba bureau ne voix na ye comme to asala na mokili esimba ta par miziki yango baka bosaka na miziki na ngai te mpo tokokabwana soki bokabwana mokulu saka na bamiziki na ye comme ça respectaka boulot no te bokokabwana oyo to etikali sala aventure akolim biso mais voix na ye nde bureau na ye voix nde nde makambo na ye. Donc ana Paris akendaki mpona finalisation ya opiste na biso oyo mokili mezozela balle de match, l'album le mieux entendu. Mais umeli quand même. Mais oui, eloko abe umelaka Jésus ntango abaki je reviens bientôt. Papa na sika te nda na koko ya sika te nda babotamaka nano te. Papa na Mutombo na koko ya pasteur Mutombo babotamaka te. Papa na papa na so papa na Moïse Mbiye, papa Mbiye na koko ya Mbiye babotamaka te. Papa na Denis Lesi na koko ya Denis Lesi babotamaka te. Mais Jésus abaki je reviens bientôt, mais elembisaki te ba Roger ba Roger ba Denis Lesi ba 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 Moïse Mbiye ba sika te nda balemba kosambela. Na biso toya tokuta yango me tondima tosambelaka kaka Jésus revient bientôt akoya. Bateka Congo bololo na mboko série moko peke koma Zaïre bamama bateki Congo bololo, bateka Zaïre bololo te, bateka Congo bololo ti mpe ezongi Congo te. Ozalaka na foi papa chéri asalaka eloko ya monene, aza lokola léopard, asalaka nzembo mpona bato nyonso ya Congo. Ye azalaka bafanatike nioka ya BCBG te. Alors fasaka eloko moko erate te omoi fanatique aza lokola libumu, libumu soki etondi esui eyoki mpe nzala esui. Oza comprendre, faut modération ezalaka kaka nzembo apamba bapirate biso elga ta nde bato bazobinabina ta nde bato balingilingi yango mais eza piraterie. Eza piraterie. Oui, eza na mabanga te, badédicace eza te. Biso tozobenga yango tozobenga yango Jean Baptiste annonçaka kaka arrivage Jésus, mais abengisa nga te oyo azoya nsima na nga aleki nga. Donc bato bazala calme, bazala posé, bazala calme, bazala posé. Tokozela kaka, tokozela mais ebima mpe ewumeli mpe. Mama, yo oza mwasi. Franchement, ndenge obandaki kolamba liyo, ndenge obandaki kolamba liyo to ntango ozalaki mwana moke, yango ndenge olambaka soso na makoso. Echanza. Alors banzembo biso eza nango ebimi kaka lelo esili lelo. Non, non, non. Onga abengaka succès mingi na cigarette pa moto esilaka pa cigarette esilaka ebimi kaka lelo esili lelo. Mais papa chéri azwaka mwa temps, banzembo ndenge toujours na actualité. Soki omba ondinga asalaki yango lobi, oki recto verso ondinga asalaki yango lobi. Papa chéri asala nzembo moko ebima na album ya Jeter l'éponge na Zaiko. Basalaki yango na Wenge, mais mpe na album ya Wenge yango tokoteli yango na Zénith. Yawe mpo nini okelanga moto no mobola, et pourtant bayi kopesa bango bonheur na plaisir, obosananga lokola obosanaka ina ata nzembo lokola moto apesa moto conseil. Omoni quelque part, soki omoni nzete etelema quelque part mpo misisa apesa mabele mbote. So otimbi, omona misisa apesa mabele mbote. So papa chéri aza oyo aza mpona fanatique, mpona fanatique na ye, yango alingaka kodecevoir bango, kopesa bango déception te. Alingaka bayala desi te, alingaka asala bango eloko ya bien mpo soki bayoki basepela, mpo kilo tomemaka na motu eremplaçaka nkombo na biso. Mwana amemi makasi oyo basigarete, papa oza na nkombo no te, nkombo no nani? Vainqueur. So babengi cigarette, otalaka te. So babengi papier mouchoir, oyaka te. So babengi mondongo, okomaka wana te. Mana mpo kilo amemi na motu ekomi nkombo na ye. Papa chéri amemaki, abetaka musique ya goût, abetaka musique elengi, yango alingaka kofute te, abetaka. Balobi papa chéri azolance te mpo azobanga soki ebeti te, donc problème ekozala makasi, yango wana azowumisa yango ntango molai. Te, aza na fanatique ciblé, aza na fanatique ciblé. Ene te to bapimi biloko kolia na bavoisin, soki mpa na bino kolia mpo biloko ngo ezalaka toujours. Ala bafanatique ciblé, ala batete na maboko bangi, bapatron bongo na baorchestre ebele baza te, balukaka bango. Papa chéri aza na Abed Achour, ye moto afula ye, moto abimisa ye, moto asala ye mpo boyebi ye bongo na makambo mbongo te, me na makambo ya kombo. Lelo komi bato bazwi Abed Achour, bato komi bakomi na tete ne maboko bangi. Aye moto aloba Ada Bombole, le grand saoudien, quelle que soit la hausse, hein, ou la baisse du dollar, il est toujours présent. Ye moto aloba ngo. Lelo Ada Bombole, kombo ya le grand saoudien te etikala. Francis Kalombo, bana Francis Kalombo solution, lelo solution etikala. Etikala, oui. Tomona mpe Francis Kalombo azwela bato basolution. Nga mpe Francis Kalombo epatanga, napesi ye respect ebele. Mongo na longoli chapeau, camarade ya président nanga, tika napesi bonheur na ye. Francis Kalombo solution, Chesco ve Chesco, biso bato awenge tobengaki na kombo wana, ayepatanga biloko epatanga. Wana ndoi na nga Francine Balenda, Francisca Balenda. Nga mpe mera parle Françoise, babino moko kaka soki na bana yo azobenanga mosaka na okende clinique ngalima kozwa ebemba petit frère. Mais ngai uti mpe oza na Kitambo, bima na maternité ya Kitambo po alakaki nga ebima na maternité ya Kitambo, ozopesa condoléance na 500 $. Voilà. Ah, kende mission nga bife oza na deuil na oza na deuil na famille. Moloko oyo olakaki nga, ozo respecter toujours parole na yo. Puta ndako matanga bakombaka te. Bapire papa chéri ndenge bazalaka, bakombo tu papa chéri aloba na mboka oyo Yandre Kimbuta, Fuma Bwala. Fuma Bwala elobi ni mokonzi ya mboka soki nango abimaki Fuma Bwala Leo Somi bolinda obenge Leo Somi. Moto atanga kombo na papa chéri, moto abenga ex président na biso Joseph Kabila mpo boyeba komba le raïs, moto atanga wana disque, moto ya liboso. Ye soko abimisika moko, epanzani mpe. Aza ya nalingaka te alobela moto mabe mpo ekozwa yo. Amona sala soki otumboli ye, nga mona kolobela mpo erate nango yo. Papa chéri soki alobeli kozwa yo, batumbulaka papa chéri, nga nalobaka soki kalokuma papa chéri, okomona nga na préfère papa chéri agangi na nga, mais yo yoki nga déjà mpo bato mi basantaka ke lokola bana na ndako ya baba te elobaka te, bato mingi basakanaka na ye, bameka ye te. Bakombo toka bamisie balongwa mpa na ye, bakombo boyebela bango, ye moto apesango. Mais lelo bakoma kolekana mpe. Ya loi ya mokili, bato bafinga Jésus bazali te. Voilà, mais sikoyo ndeni mpe. Natangeli lokola de kombo bato apesa mpo mona kilo na ye. Obi misie mo benga Charles Brown, nga nayebi ye te. Na kombo Charles Brown nayebaki ye te, ye mpo oyebi ye te. Sikoyo kombo papa chéri apesaki ye mpo ayebana, Shai Ngenge. Ok. Musicien moko apengaka Gelor, boyebi ye te, mais yoka komi papa chéri apesa ye mpo bayeba ye, Abraham Mignon. Musicien moko kombo na ye Richard. Lukelanga mpe kombo ko. Musicien moko kombo na ye Richard. Seke nalongola mpe nayoka oyo wana epesaka makambo. Musicien moko kombo na ye Richard, grand musicien na mboka oyo. Ani wana alaka badirecteur artistique, ayebi makambo, ayebi musique lokola nzoto na ye, grand musicien. Mais kombo na ezalaki Richard avant koma grand musicien. Je dis bien, beaucoup de respect, grand musicien. Kombo na ntango ezalaki Richard, toyebaka ye te. Mais ngo papa Chaba ya partout ozwi kombo na ekomi titi na Al Capone. Oyo Al Capone ayaki moto ya mafia na États-Unis, akufa na coup de froid na Californie, na koma epa akufaki, abimaka na cachot na océan, anager hiver eyalaka, akufa na coup de froid. Mais soki ntango bakomi papa chéri apesaka, omonaka bato. Voilà, bamati mbala moko. Fuji R9. Ntango nakoma nono, pape nanga do akoma. Toyebaka ye te. Lelo, bon, nono Fuji, respect. Ah non, faut umela. Il faut biloko osala osimba. Moto ayi conférence débat. Ya ya musique na ye. Mais Fuji asalaki biso plaisir na conférence de presse na ye. Ba chroniqueur ba déclarer mais comment tu conférence de presse toyambi papa chéri toyo. Tu nous parles que de papa chéri et le bien de papa chéri. Voilà l'artiste qui est reconnaissant avec son, son ex-patron. Ouais. Ex-patron na ye aza reconnaissant na babiloko asala ye. Fuji na conférence de débat ba chroniqueur ba déclarer azobitaka masolo ya Yoshia papa chéri. Banzemba papa chéri. Na ba bien papa chéri. Artiste moto kopesa chance ndenge. Tokomona mpe Otala lokwa ba Jidol, Emilia, ba otala Emilia lokwa bakobanga. Jidol, otala artiste lokwa Jidol. Banda longwa ti lelo ayembaka bandima papa chéri. Ye alela papa chéri na elili ya papa chéri aleli mbongo déjà. Moni agagnaka concours ya intercommunal na chant ayembaka bandima mokolo. Abimi premier Brelma apesi 55 000 $. Oh. Brelma apesi instrument, Brelma apesi mbongo na 10 musiciens bakesala enregistrement na Afrique du Sud. Voilà. Wana kuta koti pa biso te po ayembaka bandima mokolo mwa na force ya leader eleki makasi na libanda orchestre ne mpo na ndimi kaka ye nazwi boye te, fo nakota orchestre na yango. Epai ayaki ayembi na papa chéri aire na vie ekoki ekei. Tant mpe abimi alongwe mpa na biso, ayesenga passeport po akende Dubai kosala clip na ye. Papa chéri seke epesi passeport na ye. Voilà. Yango nti lelo Jidel abaka toujours bien na biso, fo azwaka chance. Ozomona neti métro, papa chéri takende concert na ye, ozomona koyala bien. Mais misusu kolongwa okomoloba mabe, ozwa chance ndenge nini? Lokola Emilia, Emilia alobi ke donc papa chéri aza banda longwa orchestre elala mpe bakoka soki kobimisa album te, mpe aza donc aza kutu aza leader na ye te, baza nde bacollègue? Oyo obengani Emelia, ngai nayebi na nkombo ya Jean Papa Nzuzi, nkombo ne yango wana. Oh. Jean Papa alipasa lipasa na mwasi mwana malamu, me ye motu esalaka te, aza teti impoli. Yango omoni musique ne ekendaka ndenge wana, nzembo ne eyebanaka te. Natie bato concours bazoyemba nzembo ne eyebanaka te, asala eloko te na musique mpo aza teti impoli. Oza comprendre? Yango mambo ezosimba te. Emile aza na vie mona, Jean Papa Nzuzi aza na vie mona, basege na kini te, ala carnet d'adresse awa te. Mpo nini motema mabe kento ye azorapele bario bozoyemba te h ya papa chéri na barépétition bokoyemba mpai na kotikela no micro te. Mais Nzambe asala grâce, ye moto ayembaka te h te, bario bayemba te h. Donc ndenge aza na ata baalbum mpe obimisa na ye te, alali na ye. Asalaka banzembo esimbaka te. Ezomona biso tozowumela bongo ye, biso tosala bazali oyo esimba nango balibere awa tobimisa esimba bongo ye mbula nini asala nzembo ti soki eyebanaka te mpo aza teti impoli. Emeli atika danseuse mobimba ti lelo handicapé na wi. Na nde? Na Canada, Patricia, tobeti concert, concert si papa chéri apesi loi bato bamata na bis mpo bato bakitaki na concert, balingi bamema mise na voiture. Ye aboya, aboya mata, aboya loi ya orchestre, mata na voiture. Basala tono fia ti lelo basensalaka te. Bafamille na bango ebenganga na Canada. Wi, nga bino nga aza kaka porte parole, bobenga sege to bobenga viekisi à l'époque. Mais moto asalisa accident wana mpona kolo orchestre abi bokomata na bisi, olingi bomata na voiture ezala. Donc seke azalaki na baidée na ye déjà. Bazala baidée, bazala te, fo yoka makambo ya kolo orchestre oyo alongoli bino na ye, aye na bino wana, ye akima na poto te. Ayebisa mpe Kaluji bakima na poto. Oh. Kaluji aboya. Mais te ovandaka lelo na poto mpo oza nani? Ozwi doki na nsima mama mpo na nani? Mpona papa. Papa chéri te, moto moko manque respect. Ntango nakobeta fanfare edingo na ngufu kuna na Matete, bayebaka yo. Mais moto aye na ye boyenge ekomi ne Persi Tumba. Persi Tumba soki atangi ta koma Persi Tumba na TV, ingrat. Moto aya na ye, moto asali oyo oyo na wenge Roger Ngando, olalaka na nsima studio na bango. So tanga koma Roger Ngando na TV, aza ingrat, teti impoli. Yango musique nesalaka aza baki connaît tout bato bamona neti bayebi danger. Bapetit musicien, oza grand musicien, comment oza grand musicien? Toyebi nzembo abina file eyo, toyebi te. Comment oza grand musicien? Toyebi nzembo Fabrigas ya yo, toyebi te. Comment oza grand musicien? Toyebi nzembo Ibraton Piana ya yo, tozoyeba te. Toyebi nzembo ya Metro, ya Jidol, ya Fuji ya yo, tozoyeba te. Yo grand musicien otikalaka aza nga monaka neti succès ya araignée. Oyebi araignée te? Te, babengaka araignée, araignée akanisaka araignée koleka tole nyama nzoka akangama nde na file. Merci beaucoup, merci beaucoup. Oza mpe na nzembo na yo mpe kuna esui aimé. Oui, bato ezali, mais na deuxième lot doso bato batoki na première lot levanel bango esui aimé basokola bapangusa. Esui aimé eza nzembo ya moninga na nga moko abetelanga lisolo. Mwasi moko alulaka ye, makoyebisaka mwasi moko alulaka moninga na nga, moninga na ngaki marie, makoyebisaka ye te. Atalaki na bagesticulation, na bageste mwasi asalaka, ozobule soki akamwaka mosusu, asengi numéro na ye. Olia koma numéro mwasi, mwasi asengi portable, mwasi akomi, ntango akota koma akomi mon amour, azongisi portable na état normal. Aprofite kobengi na une heure, baki na madame ya ndako sokola. Mwasi azwi bapareil atala mon amour. Oh. Abi ton amour c'est moi. Ata so appareil ezo sonner, nde bapareil mibengamaka, mibengamaka yango moko wana. Ndakanga biloko nde na butu abimaki na mobali abima na esue mabondela ndenge tu. Esimba te yango type ti lelo ataka esue mais oh. Abia kolata patron kaka mokolo mwasi na kozonga. Mawa. Ah, donc yango ba mibali tozwaka mwa mibali na basi tozwaka mayele soki moto asengi numéro no appareil ezali ezali portable eza eza individuel eza laissable te. Koma numéro ne koma kombo no ye moko. Kotika koma ta kokoma mona amour ozwi ku oyo ndeko nanga azwaki wana. Yango nayembele nzembo wana etaki parole nasala nzembo wana nayemba yango bongo moni nzeta kombo. Tokota linza na tomate. Akota ye moko te abenga baninga na ye. Hein? Oui. Ndele moko abale malheur ne fait jamais. Seul. So nga kuta na masala nga moko. Kwele. Nautaki matanga pa na bango semaine passée abi namoni na corbière likambo ni habité. Mère aleki so akufi na palais. Tala bapasi baproblème tozwa lelo omona lobi fo moko elanda. Voilà. Un grand merci à ya Laura Sokoko, les pétroliers. Donc, moto yo akanga masolo na kati ya Luanda. Eu amo muito, amo muito. Meu pai, vou chamar de pai e tudo. Gosto muito, gosto muito de ti. Yeah, question mosusu eza boye. Problème nini, papa chéri, problème nini aza na wana Chaka Congo po toyoki ke akoki komona na matanga te. Te, nakotosola na vie Chaka na ba voice eh. Batindela ngai mwa deux voice moko boye boye bango ye alukaka base nanu amuta base vie na nga amuta base masala yango nde propre quoi. Papa chéri akoya na problème wana Chaka Congo te basalaka mosala moko te. Ye aza moto ya ONG na ye ya artiste ya danger, ye aza musicien chanteur, basalaka boulot moko te, akoya na problème mpe moko te, balaka bien, baza na problème moko te. Voilà, ye soki akoluka problème neti na nini, ngai nde ezalaki du na papa, papa vie Chaka Congo nga mema wana makambo ya vie na biso ya pauvre vie na biso, beaucoup de respect na âme na ye, que ton âme repose en paix. Vie Joski Kambuta, commandant de bord, grand prêtre et musicien Congo, Josex. Donc on a chant quoi, deux fois te. Pour moi nde balobaka bayembi ya Congo. So balamusi bato bakufa. Hein? Na oto alelo. Vie Joski aza 4e te na koyemba. Namona ba chanteur aza grand moko po ba oyo tomonaka ba grand toyokaka kele bakoka ye te. Ah, imposa voix na oke jazz voix pilote moto akolongola yango wana te. Batesa baya basama baya bave pepe nde ba grand mais ya telema bokasha oke jazz ti tikala ye. Donc aza grand oke jazz na scène na ba chanteur ba Carlito oyo ava yemba acontrôlaka na ba treble mais malongola vie te bamalage akende azali ko grand ana oke jazz grand macomplike vie te vie aza prêtre grand prêtre na champ. Alors namonaki matanga vie kokoleka inaperçu te. Je lokola nayebaka mama musique na valoriser kombo ya vie, na valoriser boulot ya vie po aza susu te. Ntango nazobake bachanteur nao baza nao bakenda bato baleki na koyemba baza mpenza te, ezomona tozopesa vie kilo boye te. Ntango ozoexplike ke vie imposa rythme na orchestre bato akuti yango ebeta kodemba ye imposele bango sakade mpe tout le nzembo ya succès mote nazomataka vie na nga nga mona nakofunaka flatteur ya voix na ye président na ngai aka parmi bapréférence na ye mpo bandeke abengisaka ye na Bercy. Donc aza mpenza ya biso na perdre élément moko na nzoto na nga oyo ntanso akozongaka te. Vie Joski phénomène na voix, vie Joski asala banzembo oyo bato bakanisi yango ya lwambo me ya ye balikambo ya nga na papa suka seliwa o mama ya ye. Vie Joski aza moto amemi patron ayaka concert apesaka mpe mbongo na orchestre ye moto aye na bimacha bimsum arrivaka na rigini wana ye moto ayeni na ok jazz. Vie Joski amemi balita chamala leki ya kansebu bato babengisa loso na Congo toliaka loso leki ya kansebu o alita chamala. Vie Joski moto aya na bapatron na orchestre aza motu faut pese respect. Bokumisa dei na ye, bopese po mage ya suka tozopesa yango wana. Namoni ndeko na nga Ferre atoyemba nzembo Alita Chamala, eza d'une manière ya contribution na ye. Alors oyo mpe batikali basala salon, totya mpena ti le 3, totya bato na fièvre ya vieux Josky. Souci na nga, olie tozwaka bamikanda, tokende luka babiro ya bato, cotisation, cotisation te. Tosala baémission, ayaki moto avoi, ayaki moto ya bato, ayaki moto asepesaki mitema ya bato. Topesa mpena dei na ye kilo poids ndenge mosala nga na osala. Eza programme ya BCBG, mais nazokota mwa 5 minutes mona komba vieux na ngai boye te yaya. Sikoyo vieux mosusu bamona ngo neti faux. Faux point. Mosusu bamona ngo neti fallait nga mpe naya nsima na bango, tokendaka babiro ya bato, tosengaka bambongo te. Vieux Josky, mosala asali na mokili oyo, bakobenga bino bango, leta ekobenga bino bango moko, bamise bakobenga bino bango moko, mpo aza monene moko makasi. Parce que vieux na nga, mpo vieux Chaka akoma, vieux Chaka Congo napesi mbote, alingaka koma neti ye nde premier musicien ya Congo. Donc aza na droit, soki musicien moko akufi, amoni bino taleki na TV, asali émission, alobeli bino, mais bino bokoyebisa te. Papa Chéri mpe na miniti aza aza na poto. Ozo comprendre? Est ce que oyebi ke concert moko nabosanaki, 70 ans ya vieux Josky Kiambukuta, bavieux Chaka Congo baorganisaka yango na Chetemba, lekutaka Papa Chéri na poto azalaka te. Ntango aye semaine prochaine, mbamo ekuti ya Lwambo emongo abengisi biso, tokenda kobeta. Nayaki mpe na Chaka Congo na kati ya concert, mais kozala azalaki te. Bato bamonaki fallait akataka bavoyage, mais azalaki na studio. Peuple, public ne mpe tosenga ye abimisa disque, aza na choix te, ozobule. Mais oui, alors nabisaka vieux Chaka Congo oza na monopole ya parole te na Congo. Mais oui, Papa Chéri aloba na ngai, mposala fiere na eloko osalaka, mituna soki oyebi yango yo moko. Omoni menuisier moko asali, abetelo plafond, asali fiere, koluka ete luka menuisier mosusu. Mokolo aya, akuti plafond babeta. Soki atuni ngai, fana beta plafond biso te, bon, classe yango, tanga yango yo moko. Nga mona osala fiere, oloba na TV, Papa Chéri nanga fanda, nakozwa moto mosusu bakomoloba kaka ta soki oleka yo boye te. Baso bakenda, mosusu baremplace bango te. Mibale bakenda, baremplace bango te. Bacameraman batika boulot, baremplace bango te. Baconique batika boulot, baremplace bango te. Bamusicien baremplace bango te. Tout homme est complémentaire. Soki vieux na biso Chaka Lingola exception, neti ye nde number one. Omona moto akufi, eza na morgue, tofanda, tobule, aya aleki na te, mise tel aya te, mise bamise tel bonégligeaki ye. Likambo te wana atunaki vieux oyo tuka otunaka mpe bato. Nga mpe natuni vieux Chaka, vieux na nga, respect, beaucoup de respect, aexpliquer nga artiste ya danger yango moko ezalaka na caisse te. Artiste ya danger eza déjà organisme ya monene, ezwi temps foya na caisse. Comme artiste ya danger tomonaka na photo ate mi ozomona ya bato te, yomona ya bato te, ya bato ozomona, mais ya yo moko artiste ya danger foyaka mpe na eloko, fo tomona mpe no musicien tel, artiste ya danger, kunda ye. C'est ça. Au pire tombale yango ba 500 $, ba 1000 $, cimetière elekaka nango 4000 te na banécropole, n'est-ce pas? C'est ça, oui. Mais artiste ya danger mpe akokundaka babibele mosusu ye moko boye te. Mais kotambola na bakaye eza soni. Alors bodiminaka baartiste mpe aire moko, parce que Michael Jackson akufi, famille moto ekunda ye, mais artiste planétaire apesa 20 millions mpona propagande ya Obama. Bakuni na cercueil le plus cher yaka 25 000 $. Obi cercueil ya pape Jean Paul dai combien? Abayi bakuni na cercueil moyi to atikaka volonté, dernier volonté mowei eza lokola testament. Testament ezwaka valeur soki testateur akufi. Testament eza dernier volonté mowei. Lupango nanga bopesa famille, lupango nanga bopesa bana, eza dernier volonté mowei. Pape Jean Paul atikaka volonté ne mokolo akufa, bokundaka na bois le moins cher du monde, le plus moins cher du monde. Yango cercueil ya pape Jean Paul II esalaka 12 $. Même souleur abandi sika kosomba. Pape Jean Paul II ebemene trois présidents américains baye, cercueil na ye esala 12 $. Cercueil mabwa basombi ya cercueil de 12 $. 12 atalaki. 12 $ na franc, 24 000 francs. Bois le plus moins cher du monde, mpo mosusu bayebaka te mazala pape. Soki na Congo tongomona bavetiaka baleki te, non, pape tala muna, mais pape, pape, pape mpe baprésident to monde baye, 99 président bayebisi basombelanga cercueil ya 12, basombi te cercueil bois ya 12 $, po eki dernier volonté mowei. C'est ça, oui. Soki fi abengi nga bana ntongo, tala bamese na mutu atindi nga papier moko nde bakoyamba bonso na présidence. Mais c'est bon, bakoyamba bino, c'est bon, bien. J'aime le démarche, mais kopesa loi na bimba bato te. So moto akufi, azalaka motu kokufa na kobotama ezalaka ya bato tout. Babi mabete ngai ngai Alex oyo akende ndenge olobelaka bamusicien, bakoki mpe kolobela yo. Problème na ngai mpo nayebi okala o mbala okuti ngai na TV, nayebi okala. Ngai yebi ndenge oye TV, ndenge okomi musicien, nayebi tout. Donc nakuti okuti ngai nayebi yo kala. Toza Sankara, Roger Ngandu, Mosaka, bato songo expliquer, olekaka na TV ngo expliquer fois ya mwa dose. Ah, po tobandi TV yaki moko. Donc nayebi ndenge oye na TV, nayebi ndenge okomi na artiste ya danger, faut ya mwa respect na ba musicien. Pas na nga point barre. Démarche okosala, bayemba bino na présidence, bayembaka bino déjà na présidence. Yo bayembaka partout. Lettre nokotaka partout bayembaka. Sala ngo. Mais kotemelaka bamusicien mpenza te, okoma lokola yo musicien spécial de eloko tout, yo oza na droit kolula musicien butubu, non. Respecte bango, bana bato bafutaka, bana bato badirigeaka, un peu du respect. Bango mosuku koutilisaka TV te, koutilisaka média te. Benga, sala message, soki pa yeta koya na contre temps, onga yebisaka mpe bato te. Mosaka ndenge nini nazobenga, ozoyemba te, mina nasala émission kasi naozelaka appel na yo. Donc nasala ngai eloko te, bato naozelaka appel no te, naosala makambo ni mingi, nasala émission na ti mode avion o boulot na ngai elesanga. Soki obenga, kozwa nga te, zwanga normal. Soza na posa nango, kobenga nga kaka, tosolola. Mais voilà, yaka bongo, eza oblige. Ngai nayina moto aba, mais sala noki, tozozela te. Fo nalala na programme na bino na motu, so nalali nango te, bokozela nga mpo bobriske programme na nga boye te. Yango na bango asenga motu mbongo na bar po abime na 3 bouteille na ye. So nasengi mbongo, nakodimine 3 bouteille na ye. Na bango asenga motu mbongo na Western Union, ngai na Western Union nakabaka te. Na biso yo esala nini? Po eposalaka te, yo esala nini? Voilà, c'est yo zwa mbongo. Western Union eza ndenge masolo. Western Union eza lokola wenze, eza lisolo ya moteki na mosombi. Na wenze, soki okesomba te, oketeka boye te. O ngai naye kotala baprix, okobela estomac boye te. Eza lokola Western Union, obi otika mbongo, obi ozwa mbongo. Donc oyeka na mbongo, oyeka lisolo ya mbongo. Soki olingi osenga yanga ndenge Franchement. Nga na bato balaka na bar oyo, chance oye te, ndenge obika na na bar pala so ya bar. Donc ya nanga tiaka, soki ozwi nga mabe, limbisa na problème na yo te, nakozalaka mpe problème te. Ominga nso tokutani nde tosololaka, tokangaka photo pampamba, tosololaka bien. Mais nalingaka te monopole moko ozwaka devant baartiste tout ya Congo. Esaka biso pas so bango bakorépondaka te na ndako TV ya baba. Biloko toyaka baba te, même TV elobaka, même radio elobaka ya te. Radio tosala mpona bababa, eloloba te te baba mpena somi radio mezolo. Donc ngai orchestre susu balobaka te, ngai nakoloba na yo etake ya na ngai, nakospike bino te. Yaya, awa obungisi, awa obebisi, awa ozala boye na kama organisme na yo ozwi temps, mais epesaka eloko, osalaka eloko te. Mais organisme yango yango te egangelaka bato. Organisme yango yango esalaka nango rien, mais egangelaka bato. Mais oui, po epesaka namona motu bakunde na artiste ya danger te. Kaka soki mama Livi moto apesaki mbongo, mama Denise moto apesaki mbongo, mama nani, papa nani, président, ministre, premier ministre apesi mbongo, mais artiste ya danger nao yango moko wapi kese nango? Comme eloko moko organisme moko kosala 10 ans, 20 yaka na kese te, et puis bato bamona neti normal. Non, ya solo. Na ndenge mabe. Te normal te wana, wana oza na raison. Non, eza oza na raison. Omoni organisme ene ekoma neti moto asimbi papier kaye cotisation matanga, bakontrolaka te soki ya cikombe. Bando contrôle kaka bato tu bocikombe, mais ye moko bakontrolaka te. Oui, c'est ça, vraiment. Yo fo bazo teke artiste ya danger, tala 500 $ na nga yango. Ale bino mpe bobanda. Vraiment. Ezwanga bien, tika komano bavoice ebele ebele. Oza yeya na besoin natanga tanga, nayokayoka na ngango te, mais naexplike yo. Namoni ti ndenge papa suka nde bosala badémarche, bravo. Et puis babengisi nga mpe nakende matanga na famille. Nakodie masa na nga Albert, nakokende na Albert Kiambukuta, tosololaka bien. Nakodie eza na olingi popo kabaka numéro 15 à côté ya sosa wana nini, côté ya Gambela, koleki Gambela, eza bakote wana. Bakota bashaba. Asosa okoti boye, popo kabaka numéro 15, bilo mwa bongo lokola eza corps ebima le 3, donc ti le 3 eza molai na mpona jour mona okende. Voilà, faut okende ka po esala bien. Bayebi ke vie Josuki ya Mbukuta, Papa Wemba, vie Madilu, natenga pour citer que c'est là bapréférence ya Papa Chéri. Vie Josuki, nayebi te chanteur ya bongo atiaka nzoto malili so azoyemba. Merci beaucoup, vraiment. So azoyemba, nayoka nzoto malili. Ayemba aloko azoloba. Et puis dès son vivant, alors Papa Chéri alobaka te. Surtout mboka émission ni moko nato ta kuta émission ya suka asalaki, apesi Papa Chéri baéloge na ye, abi vraiment leki na nga alingaka nga mingi, asalanga plaisir, abeta na concert ne moko na Bercy. Ye moko nalandi na otala mpa Ivi Pan, natali sous émission moko mama Uvi apa asalaki, expliqué biso ndenge vie azwaka problème, alingaki natation, tension, tout. La mama Uvi apa expliqué, natali mpa Noli Tamo moni aotanga bato, natali bémission mama Uvi, natali mpa Noli ya vie Josi, natali mpa Ivi Pan. Balobi kaka mama ngai nazoloba, soki ngai naosalaka démarche nanga moko, nakomisa. Kombo ya vie, nazongisa kombo ya vie na grade nango, na place nango, mpo mokili elamuka. Moi mokili komotya lisolo yango ka azalaka te. Tokendaka na bapapier na babiro, mais tobeta mpe lisolo na ye. Asalaka nini, atikaka nini, mpo atiki ruti masaka nde tobetaka ti lelo. Balikambo ya nga na papa basandra na nga, kokangelaka nga motema te o yo mumune. Ye moto aposa rythme masaka nde ya ye. Ah bon? Rythme ya ye, ye moto azobenga bamisien, ye moto asali effort, bapatron banoya baconcert, ye moto asali effort apesa nkombo ya bana oke. Moto apesa nkombo ya papa Lutumba te, Pepe Ndombe te, mpe ya leurs âmes. Moto apesa nkombo na vie Josi Kiambuta masa. Makambo nazoloba oyo, nazokitisa vie to nazomatisa vie? Ata bino moko momona bato ya mitema mabe amonaka te, bakomoluka faute. Kongola aluka kaka faute, mais makambo ebelebele kitoko tu nazoloba mosusu nazwi parmi banda nosala baémission ya vie Joski, nazwi, nazozwa ba 100 félicitations, ba 1000 félicitations. Mosu abasali mosaka to makambo oyo baza so vie Joski nana kobeta makambo oyo toyebi yango te. Nga nde nazovaloriser kilo ya vie. Naza porte parole ya bana oke te, ni ya OK Jazz. Kuna papa leki na vie Joski Kamputa abeta na papa leki nanga, aloba alo papa bana biso toyaka mana papa deka leka papa nanga. Makambo ave deka, makambo ave Joski mingi natuna pa papa deka, makambo ave Joski natuna pa na ye moko na fete ya Wilby, pa Willy Lumina na mpozo wana na kota cinéma kuna. Nga azobetelanga masolo OK Jazz, azobetelanga bapope vie fin. Un grand super chanteur na Congo, nakolemba kopesa bavaleur na ye ti mpo aza parmi bapréférence ya leader na nga. Mosusu bakomomona baoluka ngo neti bakota moko fo omo te. Aza monene trop, akoya susu te, aza susu te. So tosali bote nana osala kongola ngambo. Vraiment, vraiment. Tosala part des choses. Faut tovaloriser. Tosala part des choses ndenge ezalaka na basociété. Bato apine bakwado baza na camion yango kaka, bamécanicien baza, moto atiaka mwinda, moto mosusu kaka basala yango bongo, moto akotya pine, moto mosusu, moto akotya kiti, moto mosusu. Tosala yango bongo. Donc misusu bakende babiro, bavetiaka bakende bureau na famille. Nga batikela nga charge ya presse ya kolobaka kilo ya masolo ya vie. Mo te napesi na programme ale 3, naza na besoin ya un lokuta te, ni ya bavetiaka, ni ya famille. Nakolobelaka vie na nga na bémission tout. Nasengai permission na orchestre na nga, comme émission na nga to mikolo ti bakunda vie. Naza na mwa 5 à 10 minutes ya kolakisa monene ya vie na kilo ya vie, mpo aza préférence moko ya leader na nga. Voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup Mosaka. Koloba ndenge olobi boye esali bien, mpo motu moko bamonaka faux. Ah, nasenge baza na bango ya ndenge, mpo olobi mpe mabe te. Kasi natuni bino mosolo place na mabe, bokorigaka. Toyebi te. Mais avant masolo na abeti masolo ave Joski bo kaka ngai. Aza te, oui. Komoni Joseph Kiambukuta Londa, mpo Kiambukuta Lemvo azali, aza noko ya modogo ya Barambo. Abotami na 1949, nde moko na Papa Wemba. Abandi musique na Afrique Festa, asukisa pa docteur Nico. Alobi pa docteur Nico ake Continental, Continental nsima ye OK Jazz. Grand ya bagrand, paix à ton âme, bravo l'artiste. Voilà, merci beaucoup. Voilà, Mosaka, ndete oza na mpe toprofite kotuna question. Toyoka bato baolobela yango trop. Papa Chéri, ye nde amema Werrason na contrat ya Bralima? Te, euti so ya makambo. Non, mais bato baoloba yango ke Papa Chéri nde amema Werrason na contrat. Kongola alukaka bafaute, makambo mwa mike mike. Non, mokolo moko te. Papa Chéri bazwaki na Bralima avant. Président na biso ya maison mère Vinsoni alaki na Unibra mpo nayebi yango. Nayebi Papa Chéri akota avant, mais nayebi ke Papa Chéri mpo bakotisa vedette na Bralima, banda kotuna ye take musicien ozobule ye nde akopesa apport ke ye na motu to akota na Bralima, batuna ye. Bango tu badakumuda bafere oyo to akotaka na Bralima, ba es grave, batuna Papa Chéri etake mwana na bango ayambo oyo Bralima apesa ye, asalisa ye année ya fidélité, abeteli yango concert oyo asala mpo bato mosusu te. Alors mais ye mutu amema ye te, ye bakenda na ndenge na ye. Papa Chéri amema motu na Bralima te, bakenda na ndenge na bango, mais batunaka kaka ye soki bazwa vedette mosusu. Donc avant bazwa Werrason, batunaka ye? Bavedette presque baya wana, kasi ye mutu akota wana liboso ti, mais komema non. Ah, ok, voilà. Komema non. Peut-être bakoki koformuler phrase te. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. Tomonaki mpe Joski. Mais eza ndenge moko te, leso nga nangi nafutela pa yo ofutelaka, toyebani na obengo te, avrai chéri ndenge nini, boni mama lupango naka ndenge ah futaka avant le 4 abelela biso, afutaka le 5. So osokoli te, osokoli te, ofuti te, agangaka, kobendaka courant te, pane bakotaka pe 0 heure te. C'est comme ça, parce que ye nde mwana liboso ya bamisi ebele na balimi. Touti oyoka mpe ke Joski auti obenga yo très fâché na ntongo. Joski akufi, akobenganga ndeni? Et pardon, petit frère ya Joski. Petit frère ya Joski auti kobenga yo, azalaki ya kosilika. Bato eloko te, yeuti abenga, apesangaka adresse bosobolo popoka baka numéro 15. Nasololaka na ye, aza moto ya presse, lokola nazoloba fo bakisanga baargument, naleka so na baargument mosusu. Voilà, na ndenge mabe te. Problème te, eloko. Ata moko te. Nasololi kutu na neveu, kutu makambo epesinga chance, nasololi su na neveu ne moko na Paris, tosololi ebele. Kutu apesinga kombo bana vie mosusu aza na Londres, Minata, j'espère ana de bana moko na Poto, moko na France, moko na Londres, moko na Belgique. Bazosepela na bémission na osala mpona papa na bango, bazolela, bazosepela. En tout cas, neveu na bino na ngai, obimisinga mai ya misu, naza na bamessage na obisinga mai ya misu, bavaleur avie bonda na koloba abina ye moko neveu, makambo azoyoka mpa nanga, donc ezolekeleke vie alaki bongo, naza félicité. Oh. Donc oyo toyoki wana eza nango. Kongo kasi fo dinda na ebale, Kongo fo dinda na ebale, fo baba fo dinda na ebale, fo kende ebale, yo na pana ndenge odinda na fleuve. Toyebi te, parfois ozobomba na yo, ka olingi noka kobimisa yango te. Ezala kombo nanga yaka Blanchard. Oui. Omote nde na expliqué vie na ngai chakakobombaka te, nakokosa te. Omote na expliqué vie na ngai, tala boye, tala boye, na ngai mpe namona cotisation ya artiste ya danger, so nabomba na koloba makambo te, n'est-ce pas? Ah, ok, là tu as raison. Voilà. Merci beaucoup, très cher internaute. Bomoni, émission na biso ndenge eke, on est presque à la fin. Ndenge tosololi boye, moi dernière parole pour l'émission na biso. Emmanuel, mon ami, nalingako mingi, naza ya yo. Émission na biso Ladi TV, vraiment bolandaka biso awa, makambo ya bien ezalaka awa. Mbongo na Kisangala, miso na kalange kala te, papa chéri. Mbote ya poto na poto. Ah, poto na poto, poto na poto, kuna mpe yaka kitoko vraiment. Donc bolandaka biso partout, poto na poto, bino mpe mbote na bino. Yango wana masa na ngai na DTV, naza ya bino, une time bobenga ngai, naza ya bino. Donc nga kona kosenga, soki semaine prochaine ozongela nga, tobeti mpe su mosusu mpona yo moko. Voilà, naza ema motu na nga. Donc nabaki ata mwa 30 minutes fo na sacrifice mpona ye gege mukado mukado nu muito bem, pouco pouco. Um pouco pouco. É, aí então podemos falar. É, mwa moke moke kaka nalobako. Ah, tá bom. Obrigado. Então, oh, inani osalaka na Angola, osalaka bien. Ya, muito obrigada, Mosaka. Blanchard Mosaka. Donc, babaka, vamos falar. Donc, já falamos. Tolobeli yango déjà, c'est bon déjà. Toyebi ke tokomona lisusu à la prochaine. Merci. Bakani demain, demain. Amanhã de manhã. Amanhã de manhã. Amanhã de manhã ou depois da manhã, isso tudo. Po ate manhã lobi na ntongo. Ah, até amanhã lobi. Lobi na ntongo. Monde demain demain. Moi bon oyaka na mutu mais oyaka nanga mwa mingi nde ça va. Amanhã de manhã eza lobi na ntongo mpe kaka. Amanhã de manhã, lobi na ntongo. Donc ngo loba nini? Naza ya bino. Semaine mosusu tomonana kaka na basemaine nyonso. Naza ya bino, naza ya bino. Vamos te ligar, não tem problème. De rouge abatela biso kaka. Vraiment, vraiment. Merci beaucoup. On est ensemble. Brigade. Très cher internaute, merci na bato nyonso balandi biso. Vraiment tokosepela bocontinue kolandaka biso, babone na bosabonaka, botalaka kaka bongo te, bosabonaka mpe. Bato mosusu batalaka mi babonaka te. Vraiment soki bosabone, ekosala biso trop bien vraiment. J'espère que bolandi biso, tokozela bacommentaire na bino, bacritique na bino, baj'aime na bino, bapartage ya baémission. En tout cas soki bozopartage makasi, esalaka biso wow. Donc tosepeli vraiment, bozala bien, bozala toujours bien, mpo tokolinga te ke bozala na baproblème, bozalaka bien mpo bolandaka biso kaka makasi. Merci beaucoup, tomonani à la prochaine. Ciao ciao.